Mbote bandeko balandi mpe boye bolamu na programme na biso ya lelo. Toyebi na bolamu ete otumboli ba mama, otumboli papa, otumboli papa, otumboli ba mama. Likambo yango ekangamaka wuta 1921. Mama Mwilu Kiawanga Nzitani molongwani ya tata Simon Kimbangu, tango tata Simon Kimbangu abandaka mosala na ye ayebisaka ete papa sala mosala ngai nakopesa yo maboko. Kino tango wana ba mama bazwa mayele. Kino lelo oyo ba maman kimbanguiste bango bakotikalaka sima te, bakopesaka bobele maboko na mokonzi ya bule mpo ete akoka kokokisa bilaka na ye, pamba te soki ye asepeli, biso tozwi mapamboli. Na yango wana likambo ya bateau de peche eningisi mokili. Bato bazali kokamwa, ba maman kimbanguiste, association des femmes kimbanguistes basombi bateau? Kozala na Nzambe esengo nde yango wana. Toyebi na bolamu ete wuta mokolo mwa lobi mardi, ba mama balongwaki na mboka Kinshasa, donc delegation ya ba mama oyo ewutaki poto mpe ya Kinshasa balongwaki na mboka Kinshasa mpo na kokende koyamba bateau na mboka ya Muanda. Nde basalaki escale na bango na Matadi mokolo mwa lelo mercredi 18 octobre 2023. Liyangani monene ya ba mama ezali kuna na presence ya mama Nsilulu Tampa, ye azali presidente generale ya AFKI. Na yango ba tata ba mama, biso na bino tokokende na mboka Matadi toyeba pe tomona milulu yango ekolekela lolenge nini. Tolanda. Biso nyonso, oh biso nyonso, Mwanda oye! Yango ozomona bandeko na biso bafuti ba billet ya cher, batiki bali na bango, batiki makambo na bango, batiki bana na bango, balobi pour papa nous kufons. Balobi tokenda kopesa papa eloko na ye na maboko. Yango tosengi na bamama Europe, bamama poto Tokotanga ba kombo te. Yo kaka oyebi owuti na mokili ya bapaya. Telema bana Matadi bamona yo na Kinshasa basi bamonaki. Botelema. Nzembo nzembo. Mama Mwilu zwa lokumu na yo, yo nde ozali mama ya mabota. Kombo na yo na minoko na biso ekozala ya bikeke na bikeke. Oye eh. Ah, tomoni bandeko na biso bangebungebu ya mama Mwilu bongo te Tala bazalaka esengo esengo babi e eh, oka ndako ya mama Mwilu bango kaka ba telefone bokokangaka ka ba foto ka kuna na kati ya mbinga Matadi oye balobi e eh, Tolali bien ni ngungi ni ndoto ya mabe tolie pe bien. Lobi papa pasteur provincial ayebisaki bango bolota ba ndoto ya kitoko, bozwa ba vision ya bien. Yango bozomona bango ka esengo esengo. Tika topesa ba mama na biso mbote na kombo ya Tata pe ya Mwana pe Molimo Santu. O kombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu. Merci ba mama na ngai, bofanda na bino na kimia. Kiawanga Nzitani oye! Oye! Eule! Kiabetwe! Mbazikine! Kiabetwe! Osonwe! Kiabeto kaka! Yangalala! Walembi sota vieux! Merci. Ba tata na ba mama, toza na maloba mingi te. Ndenge mama presidente provinciale awuti koyebisa biso ke oyo aleki biso nionso, oyo papa Fumwalongo asili kotinda aza na biso awa. Ye nde aza na maloba, ye moto akotalisa biso voyage na ye. Ezali mpo na nini? Posa ya papa ezali nini? Bongo te, bongo te. Bongo papa. Biso papa pasteur provincial, papa reverend Ndungi Mayilu Octave aza na voyage na Nkamba. Esaleli na ye eza ya kimundele, alandaka logique. Soki akeyi akangaka bureau te, akangaka lingomba te, atikaka mosala po ete ekoba na ndenge elongobani. Tosengi na mama ministre, mama telema na yo po ete ozwa lokumu na yo. Maboko, maboko, presse sala mosala kuna. Azali mama ya directeur ya ANR ya REDOC ya ville de Kinshasa. Aza na biso awa mama, bisika nyonso ozali, telema mpo ete ozwa lokumu na yo awa. Ye mpe atikaka likambo ya mama Mwilu te. Mama, esika ozali, telema ozwa lokumu na yo. Enzenze mpo na ye. Tika topesa bango mbote na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Na nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Mosantu. Merci, bokoki kovanda na bino. Tomona mpenza maboko nyonso likolo, topesa lokumu monene. Tosengi na mama presidente generale, telema na yo mpo ete ozwa lokumu na yo. Beta maboko makasi. Merci mama. Omoni bana na yo kobanda Kinshasa, Matadi ndenge bapesi yo lokumu. Baza na esengo mpo na komona yo. Komona kaka te mpe koyoka lisusu maloba na yo oyo Nzambe Molimo Mosantu apesi yo. Tika topesa mama na biso mbote na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Mosantu. Mama, maloba epa na yo. Na mpe Tata Molimo Santo. Ba mama oye! Ba mama oye! Ba mama oye! Mama Mwilo ye! Mama Mwilo ye! Mama Mwilo ye! Tobetaka maboko makasi, tozalaka na esengo. Lelo ezali mokolo na biso. Nani ayebaki yango? Tokomi esika tokokumisaka Tata Mokonzi ya bule, esika azali na Nkamba. Ayeba ete ba mama na ngai bazali kuna encore mpe na mwana na ye mama ministre oyo ye atinda awa na Matadi. Matadi oye! Tokomi na ngonga kokumisa Nzambe na biso. Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye! Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye! Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye! Wazola, wala mbizola, kaka e kaka, yani kaka. Ebeto bi ebeto. Tozalaka na biso na esengo mpo ete toza na Nzambe na biso. Nani ayebaki yango? Bakoko na biso bamonaka pasi. Bakoko na biso balelaka, babomaka bango, babengaka bango ba makaku, bapesaka bango bakoma ndenge na ndenge. Bakoko na biso balelaka, bamitunaka, est-ce que Nzambe ayebi biso? Est-ce que Nzambe moto asalaka biso? Tata Nzambe ayokaka kolela na bango, aye kotinda Papa Simon Kimbangu po ete akoka kolongola biso na kati ya libulu. Yango omoni biso lelo tozali awa, tozongisi nanu merci na ba mama ya Matadi nionsu, na ye moko Papa batikaki na kiti, Papa Pasteur, merci pe na mama ministre otiki biso te, yo moko ozali mwana ya ndaku, Tata atindaki yo awa, atiaki yo awa, ayebi ntina. Yango wana tozongisi mbote mingi na oyo bopesi biso na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Mosantu. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Mosantu. Ya solo towutaki kolanda mateyi, tolandi ba commentaires, mama secretaire apesaki ba chapitres. Toyoki pe mama leki alobi, toyoki pe papa pasteur oyo alobi. Ya solo tokozalaka na esengo mingi mpo ete toza na Nzambe na biso. Tozalaka na esengo mpo ete toza na Nzambe na biso. Tosepelaka na biso mpo ete toza na mama Mwilu, mama molobeli, mama ya solution. Ya solo biso tokomaki banda lobi. Naya kokuta mpe ba mama bazalaki awa, tosololaki na bango. Bomonaki mama mokonzi ayaki mbangu na Kisasa, nga nde moto nabengisaki ye. Nalobi mama Reti yaka mpo ete tokoka kosolola. Natuni ye position kuna ezali ndenge nini? Alobi mama zala no na kimia bana na yo bazozela yo toza ya kobongama mama yaka mpo ete tosali mikolo ebele tobandaki kozela yo ozokoma te bana no bazozela kaka yango omoni lundi tolingaki koya Contre te esalamaki mpo tobanda kozela ba mama mosusu bawutaki poto bakoma non bazalaki na nkamba ye bakomi yango tolongwaki lobi mardi merci na esengo ya kitoko ya makasi ndenge boyambaki biso ya lelo ezali mokolo na biso ya solo papa Simon Kimbangu Kiangani Molimo Santo azoteya biso tango nionso Mutu na mutu azolanda maloba ya papa, ba radio ezali, tokoma na ba telephone, ba TV ezali, tozali kolanda. Papa azali koteya biso, aza na souci na biso. Posa ya Tata Molimo Santo tolonga. Posa ya Tata Molimo Santo tosepela. Toyebi nini oyo mama Mula asalaki epai ya Papa Simon Kimbangu. Ya solo Papa Simon Kimbangu Nkolo Yesu abanda kopesa mosala. Papa Simon Kimbangu aboyaka. Atali degre ya mosala n'ezaleli na biso bato oyo Nkolo Yesu alakisaki alobi nakokoka te pona oyo aza mayele oyo atanga po ete asala mosala oyo. Ndeti mosala ya Nzambe eponaka moto oyo atanga te. Mama Mula atunaki. Mama Mula alalaki te. Papa Simon Kimbangu abombelaki Mama Mulu likambo te. Heure ayebisi ye, alobi ndima, nga Mulu nakopesa maboko. Pona nini Mama Mulu alobaki na tata ndima, ye akopesa maboko? Ayebi ete lelo ata nga naza te, nake kozala pembeni ya tata, bana bakopesa tata maboko, bakotikala kobosana tata te. Mama Mula aboyaki kotika biso bana mike, azelaki tokola, toyeba makambo oyo akotikela biso na maboko, oyo akotika epai ya ba tata mpo ete ba tata balakisa biso. Papa Kisolokele akendaki na age ya 7 ans, tala douleur bapesaki na mama Mwilu, bapesaki na tata Kimbangu. Mama atika ye na bana mibale, mwana 3 ans na mwana 5 ans, kasi mpo batongela mama na bango ndako. Mama Mula azolata sac, mama Mula azolokota mikuwa, mama Mula azangi ndako. Lelo biso tokoli, apesi biso mayele, atangisi biso mpo ete topesa tata maboko. Est-ce que tolinga so mama Mula alata saki? Tokolinga so alokota mikuwa? Mpo biso tokoli, alakisi biso monene ya papa Simon Kimbangu. Alobi bana lokola bapusani bazwi mayele, nga sikoyo nakende esika ya tata. Yango omoni liloba ya mama Mwilu alobaki ete ba mama Botala bana, bana botala ba mama. Mpo na nini atikaki likambo wana? Ba tata mpe bazalaki, kasi alobi ba mama botala bana, bana botala ba mama. Alobi botika ngai bolela te, nakende kosengela bino. Mama Mula akei, totikali. Tata atali mpasi oyo topesaki ye te, atali mawa oyo topesaki ye te. Tata alobi fo nazonga lisusu, nakende kokokisa oyo ngai nalobaki. Tomoni tata. Tomoni ye, tomoni ye te. Tata abombami, abombami, abombami. Ntango ngonga na ngai ekoki, tata amibimisi. Alobi, Bobanga te, bopanza sango mokili mobimba. Simon Kimbangu, ye nde Molimo Santu. Lelo tomoni tata. Tata azoteya biso. Tata azolakisa biso nyonso. Kasi souci ya tata Molimo Santu aza na yango, amituni, akotinda banani? Toza awa biso ebele. Azalaki na abengelaki mama Mwilu te ti ake ake eh, Lubumbashi 30 ans. Mama Mwilu atikalaki, papa Simon Kimbangu abangaki te. Kasi lelo papa Simbangu azobangela biso pona nini? Pona nini tata azobangela biso? Po toza ya kobongama te, toza bato ya lokuta. Kasi mama Mwilu azalaki moto ya lokuta te. Mama Mula atosaki, mama Mula asali kaka ndenge tata alakisaki ye. Sikoyo biso tata azobangela biso pona nini? Atali degre biso tokomi nango ezosala tata pasi. Alobi mabe ye lisusu makasi nako finga biso ba nganga nzambe biso ba ndimi tokoma kofinga est ce que mama mula afingaki? Mama mula afingaki te mama mula asalaki oyo tata alingaki tata alobi totika mabe tosala malamu pamba te esika tozokende ezoyinda ye moto ayebi nini ezali kuna ndenge nzembo eyembaka Na mobembo oyo bana boke. Bato mingi bakozwa makoma. Mobembo oyo. Toyemba biso bato toyembi yango tokozwa mwa liteyi wana. Bato mingi bakozwa makoma. Sana na mibeko toboyi komesana mibeko ya Nzambe kaka ya Satana. Sana na mibeko ya Nzambe toleka mbala moko. Boma kaka ndenge olingi, okomona mokolo yango. Yo moloki loka kaka ndenge olingi, okomona mokolo yango. Mezala noki te o mokili ee malembe okobosana. Se ee malembe bamama oye yo mobomi boma na yo. Ngai nasali lisumu, nabosana. Nasali lisumu. Ah, elaka Nzambe ezalaka na nga kaka boye. Nzambe akobosana. Nzambe abosanaka mabe oyo biso tosalaka te. Abosanaka mpe bolamu oyo biso tosalaka te. Abosanaki bolamu ya mama Mwilu te. Tala lelo tovandi awa. Bolamu oyo mama Mwilu asalaki. Malamu oyo mama asalaki. Lelo totondi awa grace ya mama Mwilu. Soki mama Mwilu asalaki mabe, est-ce que tolingaki tovanda awa? Sikoyo mpo na nini biso tomesani na mabe? Tobe komesana na mibeko ya Tata Nzambe. Fo tomesana na mibeko ya Tata Nzambe. Kasi nzembo elakisi biso te toboyi komesana na mibeko ya Tata Nzambe. Tomesani kaka na mabe. Est-ce que tokolonga? Topesa Tata esengo. Tata azozala na mawa na motema, azoloba kotinda banani? Ngai nasimbi micro awa, est-ce que Tata akotinda ngai? Est-ce que Tata azalaka na confiance na ngai? Est-ce que ngai nazalaka na confiance ya Tata? Tobongama. Kuna tozokende mobembo oyo, kuna tozokende ezoyinda. Yango alobi na biso, kuna tozokende ezoyinda. Tolongola mabe. Ngai namesani kaka kosala masumu, kasi nazomesana te kotosa mibeko ya Tata Nzambe. Nakomesana yango ti mokolo nini? Alobi tomesana kosala malamu. Moto oyo amesanaka kosala malamu, Nzambe abosanaka ye te. Mama Mula amesanaki kosala malamu. Tala ndenge atomboli Mama Mulu. Biso nyonso tovandi grâce ya Mama Mulu. Soki Mama Mulu te, tolingaki kovanda te. Tolingaki mpe tosomba bato te. Towuti bamboka na bamboka toye. Toye kozwa, toye kotala nini? Bato! Soki Mama Mulu te, est-ce que tolingaki tosomba bato wana? Tala esengo! Tata Simon Kimbangu Kiangani Nzambe apesa epai na biso ba mama. Totosa mibeko. Ba ngebungebu totosa mibeko. Elateli na biso, evandeli na biso, elobeli. Tokomonanaka bandimi soki toye na ndako ya Tata. Soki tobimi, tokomi bapakanu. Tokomi kolata oyo elingi biso. Tozotia oyo batiaka na mutu, tozotia biloko nyonso. Kasi Tata alingeli biso bongo te. Tosala mosala ya Tata Nzambe na solo. Totosa mibeko. Bana Matadi, Tata alingi bino makasi. Lobi nakanisi boyokaki maloba. Lelo abengi ngai. Heure abandi koloba abi na nga nazo benga. Na pemi moke abengi lisusu. Boni botambolaki bien? Ngai abi ingeta papa totambolaki bien. Alobi boni position eza kuna papa ndenge olobelaki ngai nayebisaki. Naleki pe na radio oleki na radio ngai abi ingeta. Ezalaki indirect pona makambo ya ntinsano oyo olobelaki. Alobi yebisa bango boye. Bayokisa ngai soni te. Basala mosala malamu. Soki bosilisi kaka, benga ngo pesa ngai rapport. Pamba te naza na makambo ebele na kosala na mbongo oyo bango bakosala. Bana Matadi oye! Bangebungebu oyo Tata Molimo Santu asepelaka na bango oye! Alobi mosala ezala makasi. Alobi tosala musala malamu soki na tosilisi na benga ye eh ka tosilisi na bengi mama mokonzi ngai alobi tala makambo tata alobi tala makambo tata alobi alobi mama na ngai na banda kaka kobenga po ete ba mama baya na vanda moke mama ministre abengi abi mama tozoya Biso mibale epesi esengo. Nani ayebaki yango? Biso tokovanda na ba poste oyo. E mama Mwilu, mpo ete asalaki malamu, akaboli bana ne, mosusu bokende Matadi, mosusu bokende boye, mosusu bokende, apanzi biso, misusu batalisa na poto. Tala bato ya poto baye. Grace ya mama Mwilu, biso nionso tosangani ndenge bakolo balobaka kinzuki ya mante. Bango bawuti poto, biso towuti boye, toye na Matadi, tosangani. Bolingo yango Tata Simon Kimbangu Kiangani Molimo Santo azali kotinda epai ya ngai na yo. Tomesana kosala malamu, liteyo tokokende na yango. Tomesana kaka kosalaka mabe te. Ngulu amesanaki kaka kosala mabe ti akufaki. Mokonzi te moto abomaki ye, bato bawutaki libanda moto babomaki ngulu. Ngulu abangaki mokonzi te, abi ngai, ngai nabangaka moto te, nasalaka nionso oyo ngai nalingi. Abosani ete mokonzi azali. Biso pe toza bongo, toyebi ete toza na mokonzi na biso Papa Simon Kimbangu Kiangani, tozosala oyo ya biso moko, tobosani Nkolo lingomba. Kasi mokolo ya koyinisa na mobembo oyo biso tozali kokende, banani bakokoma na mobembo wana? Tokosuka na nzela oto tokokoma na mobembo ya Papa Simon Kimbangu? Avant tokoma na mobembo ya Papa Simon Kimbangu, faut tomesana na malamu mpo ete tokoma na mobembo wana. Soki tomesani kaka na mabe, tokosuka na nzela. Yango wana biso bana Matadi na biso bato toye, tomesana na malamu, tomesana na mibeko, kasi tomesana mabe te, mpo ete soki tomesani na mabe, ekoboma ngai na yo na mobembo ya Tata Simon Kimbangu oyo tozokende. Tokokoma te, tokosuka na nzela. Nakanisi toza na mosala monene ya makasi oyo ya mwa moke tozui, tosukisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Mosanto. Amen. Bandeko balandi, biso moko tolandi, tomoni mosala ndenge esalami, ambiance, boyambi ya kitoko. Mama pe toyoki azangaki te kopesa liloba na bana na ye. Tolandi ba tata ba mama, milulu eleki kitoko, ba mama ya Matadi bazali na kosepela na komona likambo ya bato, bokokisi ya bilaka, asi akokisi biso elaka ya bato, pamba te yango ezali moko ya bilaka ya Tata Molimo Mosantu. Ya solo ba mama ya Matadi bazali na esengo, tolandi biso moko ndenge ambiance, boyambi ya kitoko elongo na baye nionso bakendaki. Tinsani esalami na ntina ete bato oyo bakoya, delegation oyo ekoya ezali kosenga mbongo mpo koyamba bato mpe mazuti, ndenge tata mokonzi ya bule mpe mokonzi ya lingomba alobaki ete mazuti ezala ebele, pamba te soki bato ekomi kaka mbala moko ebandi action na yango. Merci ba tata ba mama na confiance oyo bokopesaka biso. Tokomi na suka ya programme na biso. Soki bolandaki biso na bolamu nionso, na micro wa bino ndeko mama Fifi Ndongala, na lisungi ya papa Landu Alfonso, mama Nzuzi, mama Jos, papa Mananga, topesi pe mbote na mama na biso mama Liliane Lamborel, pe topesi mbote na ba mama nionso ya Afki ya mokili mobimba na mosala kitoko ndenge papa abwakeli biso ba fleurs, ba fleurs, ba fleurs. Bandeko na ngai, ya solo esengo ya kozala na Nzambe azali kotambolisa biso ezali esengo mingi. Botikala malamu nde tomonani na mbala sima. Merci et au revoir.